bonjour mes frère compatriote congole bandeko likambo kaka toyeli mpo na likambo oyo ya biso ya ledere ya bakongo bandeko na ngai bolandanga na bokebi probleme toza na yango peuple kongole na bakongo ensemble probleme wana ezosala biso pasi batata bamama congolei congolaise eza mpasi mwanda nsemi lider ya bakongo mwanda nsemi dokter na mamayemo ayei kokoma depité nationale presidant fondatere ya bedeka beden mwanda nsemi toyebi mabe oyo asala te mwanda nsemi alerta peple na ye alerta bapeple kongolei aloba yango kongole kongolaise fongola misu peple kongole rwanda a rwandai kongo o kongole peple kongoleis chef de l'etat oyo azali kodirige biso sen roandais tout azalaki chaufer taxemen na darsalam mwanda ntzemi mabe nini aloba bandeko ezosala biso mpasi ne guvɛrnema kongole ne baopoza kongole ne baswadisa bapoliticie kongole bazalobela yango te bapesi mwanda ntzemi mokongo mw bandeko na ngai ya bakongo bandeko na biso ya bankongo ngai nayei koloba yango entant ke nationaliste babena nkongo nazalaka tousjours na nsima ya mwanda ntsemi olinga bolinga te un jour letat autonomie likongo centrale vera le jour vwala voilà. mwanda nzemi mabe nini asala toyei kosala video oyo biso banekongo banationaliste babena nkongo tolobi yango ilifo to manifeste toyeba leta moyini leta ocipa oyo e ocipe mboka na biso banda 2 as ezo koboma ezo koviole ezo kodeplace peple kongole partout da le monde tozosala eloko te bamwanda ntsemi batelemaki balobi trose tro trosetro fo toloba verité mwanda-ntsemi aloba yango toza na occupatio tokoki kosala baelectio na baocipa te na mboka eza na ocupatio jamais tokokendaka na bango na ba electio vwila la réalité peple ekongole mwanda ntsemi balandi ye bakangi ye bakomi koluka ti ba, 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 si ba elimine ye me bayebaka yango mwanda ntsemi aza incomparable aza éklairer ya peuple kongole na bakongo mwanda ntsemi aza inkomparable mwanda ntsemi aza liader ya bakongo akongo ba elima foto telima, telima. baopoza kongole biso banationaliste ya bakongo toza ya kosangana biso banationaliste ya bankongo toza ya kosangana etolobi yango deja baopoza kongole baopoza kongole tokoloba bankombo na bino te boyebisa biso bopozeka oyo na kati ya guvernemat voyou eske lider ya bakongo mwanda ntsemi lider ya kongo santrale mwanda ntsemi prezidan ya bedeka fondater ya bedekabedm asala nini mwanda ntsemi ti lelo aza kaka na klandestinité na mabe nini oyo asala bakrimi nini oyo asala na kati ya mboka na ye eglise ya mwanda ntsemi bokanga bedni parti politike na ye eza kosalame kaka na ba klandestinité bankongo boveye bankongo bolamuka totika basantima totika basentima totika badistractio leseli liader oyo ya bakongo eza mwanda nsemi olinga olinga te kamwena nsapu batata bamama kamwena nsapu abima na leste sigemetron mpa na kasai alobela makambo ya kongo na batribu na ye alobela occupatio kamwana nsapu mpe asonami alobela makambo nyonso kaka peple na ye bato bateka ye amwana nsapu grand liader aloba yango kongo eza na occipatio totelima tobenga na ba occipan bato bateki kamoena nsapu sesn deekongole sson de ekongole peple ekongole aza motu te peple ekongole aza moyini batata bamama nayei kosala video oyo mpo na koyebisa bikolo na bikolo tofongola miso mpo kongo tokokontinye na yango boye te baokipati bazo kokende boyeba yango fo fedéralisme kaka na kati ya kongo po tro se tro tozo kosungana te eyebani shaki bikolo bazo kosungana te combie de mort na 2006 na kati ya kongo centrale 2008 koloba te ti lelo bamantiezolo bazolandela bamakesa ya bakongo na baluozi bazoboma na baseke banza bazoboma na bamatabi na baboma na bakwilu ngongo na bakolofuma bazoboma na motu azolobela yango batata bamama ngai naza motu a basantima te zloba tozotia mai na munɔko te e eza blaki te yango tozolobaka yango kongo un jour ekozala libere ei na buzoba ya boye peple kongoles eza pasi na kasayi na babeni tii lelo bazokoboma botala ba bamarshe ya balayike babomi ba-eron epai me combien de martire e de martyre baoyo deja bakufi na kongo baza ebele Mouanda n'tzemi, leader, yaba Congo, na esprit à bien, na kolo bakayango, na zamou Congo bandekou, na tribaliste, na zam raciste, mais esa vérité. Faut tolo bayango, mouanda n'tzemi, a lancé un message, toye 2016, 2017. tomona bikolo kutu moko te soki tolobi yango tokomi barasiste tokomi batribaliste tokomi baseparatiste eza pasi yango biso banationaliste babenakongo wubanekongo na bakongo tolobi fo toyeba krimi nini oyo lider ya bakongo asala oyo bakoma koluka ye na bakongole ansemble na bamantezolo bapeti aforma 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 atia bango wana mpo un jour akozalaka te tomeka koyeba bomeka koyeba ndenge nini bokotambwsa kongo santrale bachangea fase me toza na bino bamante ezolo bino nyonso ebankusu soki banani wana oyo amanyanga nabosani kombo tokolandelaka bino etats-unis bokendaka diaspora etats-unis elala diaspora belgique france boya awa tokutana yango totiki mesage oyo boyebisa biso bino bapolitike kongole mabe nini krimi nini oyo longi ya kongo asala ebankongo fo bobanda ma komanifeste koyeba mabe nini oyo longi ya nkongo asala eaingeta mwanda nzemi lider karismatike ya bankongo bakokoka yo te ba-ansetre ya 9 ya le janvier baza na ye vive mwanda ntsemi viv -longi ya kongo ya mokolo oleki bango bankulu na baansetre desansetre baza na yo ngo ya bango nkosi ya bankosi bakokoka te biso banationaliste babena congo blaki te bachetoche tje. un jour tokoloba histware mosusu mpo na kongo central yingeta aluta continua avictoria eserta